Barcelone TV. Vas-y. Papa, papa, maman. Étudiant n'a pas professeur. Tous abonnés. Pas musicien, pas comédien. Politicien, commerçant. T'as bien s'abonner au Panama. T'as bien, t'as bien s'abonner au Panama. T'as bien, t'as bien s'abonner au Panama. T'as bien, t'as bien s'abonner au Panama. Tracy Belchica, Claudie Sikou, ingénieur. On s'en met dans la bagage, mais pas filmer une nouvelle série. C'est la Barcelone TV, les solutions. Information assurée, et années Hawaii. Mon salaire propre est toujours né ici. Narabika Moussala. N'attends pas demain, Mago. Donne-moi ta main. Je suis toujours le même. Oui, faut nini ocha. Egi. Nini ngo oluka makambo yebate. Oluka makambo pendende ozana giyo yebate. Ngande nazana ngako mama na ngala papa na ngaba botinga pona yo. Ko che fionte gi. Omonde na chema kona nga ana même nana kuna posa ovanda te. Donc lukela nga solution na simba nzana kende. Bijou, nana solution lukela ote. Oye pas na biso, maman zandako, s'il te plaît. Ah, papa mamutu. Na oganga pa mamu na lobo yoka te. Monsieur na yima bazemi na ote, na bino bongo. Qu'est-ce que OK changa. Bulbeko, nga tangi pona na bala, to tangi pona na santé. Eh, tango bande ko sona ebe ite ke sona na wango. Gina na zemi na yo. Na zemi na yo. Na zemi na yo. Bulbeko. Boni boye. Boni boye boko. Maman viens un peu ici. Eh, maman vient de sanga critage. Wali boma. Ko kebi sanga te na ebi soko kebi sanga te ki. Na mama te. Na ebi na yo finga mama binote. Na yende kolon zemi lukela nga so. Bambela ngai zemi te maman. Pesa valeur na famille na yo. Hein? Pesa valeur na famille na yo. Luka mukolo zemi on pesa e. Moi je n'ai pas le temps on pesa zemi. Qu'est-ce que c'est? Je suis pas fou. Moi je suis pas fou quand même. Tu prends pour qui? Pour le moment pour le moment ndengo kola na maman lebino bakena na l'hôpital ba eso ko bota te on a conseillé on appelle papa yo. Tu te bagues pour me péter sur les nerfs. Solo balanga français te pona yeyango. Yo passa me balle combien hein? Na kangote combien de fois le kangayo et puis na balle différent. Bana ke mbamba n'est-ce pas? Yebisanga aloba susu hein? Bomba Justin Basele yebisanga yi na kangana na casa na bandal oh tout ça libali hein? Dis-moi toi de l'ambassadeur na Eric Mbamba Boni Boyko va chercher le responsable de toute cabane Boni Boyko responsable ngo ezayo ezalinga ite gi ngai naza mwana mutu kotsana okimobali te poso na bina la kiso mibali onga bandeko na ngai otele mate gingombe loko zo wanga na kaka nazo wanga na te nakuta na tatano na mama na yo mama kuta saboter habilité nakuta na tatano na mama na ono la sabona mwana pena kuta na mama na tata on a un esprit cause la base irresponsable irresponsable ngade na ke koso se ko le kimi bali nyoso na monde vas-y là-bas Oroyoka, Naibisi, j'aurai les plus belles que toi. Si ngana na la qui sont à Kilimanjaro. N'attends pas demain, Mago. Donne-moi ta main. Le soleil dirait. Un jour comme ma caca. Mon cher. C'est l'ennemi qui vous rit. Babylon va payer. Moi, je suis un gelor lego.
à la France. Non, on a la discrimination, mais qu'est-ce que c'est? Donc, yo gelo atine bilo katine lingati. Ah, au square yo ano atinde beba na pesa wonga rasmi. Qui est bango zala de l'okiti? Neniko. Ah, simbate, simbate. Ah, simbate neni. Simbate. So za bana nzambe balela raté. Et gros simba 1 hote, mais ba 15 heures ici. Gros simba 16 heures, on pas ici. 8 heures ici. Là, c'est pas pareil, pardon. Ah, na combité de on bon niveau. Et on a colomé au pétou et à Nino. Qui n'y peut pas. Il y a là, ça pas tout est. Faut se commencer. Ah, Dédi Palem. Ah, mon cher, n'a pas qui manda. Ah, mon cher. Il y a des bijoux à comité n'a parlé. N'a les faire yazen. Donc, dans ça, mon cher. Donc, bijoux à Kanami Kazé Bezangaï. Eh, mon cher. Nana besoin moi na héros ngapena ngaki. Quand ça na moi na nini? Hein? Mon cher, écoute-moi. Yo ozobo ya mwana to ozo linga zemi te non comprendre. Nous sommes balé na nous responsabilité ya Rosana moi na to ya linga na zemi. Nous sommes na boya ngu. Na na iba mwana te mon cher. Na iba mwana te. Lobby hein. Oh, toto libanda. Et comme ikatinde. Ngombe to yo kana. Est-ce que maman nde ayebaka mkolo mwana? Oh, maman pe koko c'est la pe mutupe zemi. Quand on a kolo mwana ne ba koko c'est la pe mutupe zemi. Donc bijou peut être maligne. Ngombe yo kana to so masana ngai. To ke malembe. Ce que moni bijou a commis tina niveau à mata voix toi finga yo c'est que nenge yo zolo ba wana owangani. Mais mon cher, na ebité hein, moni ko bota na jeunesse hein. Et ça la rappelle bien. Okola nzela moko na mwana na yo. Et ça ga moi bien. Au moni ba âge biso to commune ngo lelo. To comme ba responsable. Ata ko zanga to zanga mais jamais to kino ba engagement de tshaba ya bana. Bana mike ba zo tshaba zemi ba zo bota. Ba okola na bana na bango boko ko ba camarade. Bana miki bazo bota, bazo wanga na bazemi te. Et bon biso to ba grand garçon bota. Ata ko zanga ngo mon cher. Hein? Bota okola na mwana na yo surtout so za mwana mobali tande sala ka bien boki na terrasse pour vanina mwana na yo hein boki na stade mwana na yo bolati ndenge tala nanu hein bokota la jogo Jésus o beta na avec club petwana azo beta balle donc match et ce qui match à vite okende ozui moi petit na yo bolati avant ya tala kokima engagement ya lifanto te yo zakana bijou batu ba yebi père nani mère ba lobani po ba yebi yo ndingo zakana bijou ozo kompa kotika ba biloko wana waza ba biloko salité wana et sopa biso ya solo ti ya et ni na ndo ko so mate miliki ya mwana pampex le ko kiti na ngwa kala bana bandola ta ba couche le lo ba couche ça soute comme pampex de 0 à 1 mois et 1 mois pesa ngapo de ngana nza boda bijou bike ko so ngeza la boy ko so na ndimi ko na kimobali ngeza to konzima yango to ebineni to solo la ngo so ba charge wana bijou so pe akobwa ka balo pa mutu so pe afo momi so ezaka ya yo azonga na biso vérité to ça réalité à jeunesse zana na tikolo na kila oh gi ato ke yo bi kenga na yo to mona na ko ya na palais to solo la mutu ngo holo bana mutu ngo zo bana ko ngana bota mutu ngo holo bana na le moka mapa hein non des fois mapa na futa ngo te 2 jours 3 jours malembe gi malembe ce que va nous ça to no ça ba chabo mama ya olia na doko ya olia na doko on to na bota na ko bo tenga fiata na bota na bota ça c'est mino ngate na biti ko banga pampex na selimba 4 500 na selimba N'attends pas demain, Mago. Donne-moi ta main. Yeah. Je n'attends pas demain. Pour dire que je n'ai pas changé, je suis toujours le même que vous connaissez. Je n'attends pas demain, le bled ne m'a pas changé.
avec qui je n'ai pas profité. Oh. Je n'attends pas demain, j'ai pas donné ce qu'elle demandait. C'est pour cela elle m'a quitté. Oh. Je n'attends pas demain. Ah, comment vous allez bien? Attends, mon peu. Gay, fixe. Fixe. Ne bougez pas. Papa, ça va, Bilambana. Mets-les. Dépose. Ici. Tiens, ça, toi, tiens. Qu'est-ce que c'est que? Papa, ça va. Mets-les. Tiens. Si tu bouges, je te tue. Tu m'as gâté. Tu as gâté, comment j'étais? Comment j'étais? Je ne sais pas. Je sais pas. C'est là. Mais kaka kuningana. Tout le monde pas qu'à bouger. Et c'est kaka ya bouger. Yo nino kangia. Yayo. Oyo kangia na yayo. Boss au colon papa. Na lavage. Yo ne. Mkoloni ngana tinda usapato mama na bilo mtu ashokulaka. Leka yaka. Nani besoin là ton papa. Yakabu. Dikulu naona dikulu lange kukani? Eki! Nini ukomi na niveau yo? Oje intellectuel wapi? Va. Mama na sawa. Marijane. Mele. Maman, na juste pas ta papa. Tala makamungana mwana. Nazuluka na sokola. Papa na sokola la tangopo. Hey, acha mele. Tala makamungana mwana. Ah, ba mazufu na ngati maman. Tala maman. Tala intellectuel. Kankanga ni wala. Tala intellectuel makamata usala. Ya na swaya mini. Nakanga. Tiabo na lia. Ajo ya mini. Ile konini. Pas si papa maman. Pas ani. Utangiti. Pas ani. Usali ba étude de mairie. Étude de mairie, maçonnerie. Livre mon papa. Ah, Njambe. Simba. Entrepreneuriat Chamino. Papa, moi il faut aller Chamino. Njambe na kuta hali sus. Awo bandi na tata na. Ngai yamba ngeza na sanduku. Chuku saba mukalia mama na yoko kuteka. Tala. Gina sali. Kana kati ate. Le bate ngai te. Oza mokolo te. Mokolo ikolonganya to de la wan. Oza mona mokete. Bona sali ni. Bon. Di. Boninga na yo fumu surwa salomote. Na salim putut. Bolimbisanga. Bon. Na ajo gi. Pona nini odingo sala. Na beta. Musale. Na bena ya baba beta. Livre nanga so ma livre mo entrepreneuriat. Buya! Gia yibinga sapatu. Aringa kenda kuteka. Buya! Buya sanya waki. Amani sika. Oyo yanani. Oyo yanani. Mpana mimi bongo. Bima. Ojo bela ye oju yangu. Tika na ona. Tika na ona. No kinde wapi papa? Tito peka tika na ona. Moibi ajo beta kamiso kwa. Bima. Motuka. Moinda ya mona binga. Uleki na ngana na tata na mama uleki bisu na tai. Nini uza kula elephant? Ata pepe kana zalaka bute mbinga. Akota kana sambo na biso mpo nini? Na samba baboti yokota kampo nini? Bima. Mokolo kokuta ngai takre yoko tani. Yo mokolo kokota na chambre na biso yibaki to kutingani. Akuta hani. Yo za mbali. Akuta ngai ndeso ka kutinga itakre mama. Bongo yo. Ngai mwana we mchami na sala. Ojo bela ka ye na lopanga wa bongo ba benga ye. Wiwa. Ata yo moko papenga. Ata yo moko. Nga pende na zaboye. Na sa mwa mke balobaka mwasi nde soit mama nde ayebaka kolo mwana. Ata koseli papa. Ta mususu abimaki na chauffeur, ta mususu abimaki na receveur, ta mususu abimaki na mwa musala. Ngai so nazo ko insister nga abima na mobali mususu te, banda tolingana na gingombe na za mobali mususu nga alinga te. Atangela ba komba mibali mususu nga na bima na Jerry Kwangata, nga na bima na Edgar de Canto. Soda poto ngai na bima na bango te ona ba bandeko ya boss Eric Mbamba la Suisse. Bandeko na nga bima na bango te. Pour nani kolukaka raison place likambo okoluka la raison ezate papa yenga solo na camarade na yo na yebi ki ayoke la kawo Bijou mai eningana pamba te
omoni so na bina ebi bolingo te même nzambe likolo o sepe na ngai te na ebi bolingo yo même kila de mputu bilamba c'est quoi aloba eloko moko to tozaka ensemble avant kende poto anoloba bovanda bien bozala bien makambo nyonso ezala bien eloko ezosala ginde ngwana eza kozanga biso nyonso tozala kozanga mais ya yesi kwa azokima engagement mobo ngana wasire yo zala kimia mondo biloko nyonso atangi wana aluka place nyinyo ya kobatama papenga est-ce que bolingeza pona mbongo bolingeza pona mbongo te ngana lingaki ndenge kaka azalaki la lingaki te ke yo aza PDG soki place mo boy après ayo kokweya to na lingiki po aza muta mbongo ona kosele zemi bijou yo pe se calmer bafinga mobali te mobali ata azana erreur ndenge ni mopi mobali azala kwa soda bapesaka jamais mobali tort na likambo moboye ata kuto monike non likambo azani na tort mela ngunanu moko ya koluka e calmement ezande mona yo kumataka papa oyebi nde na za soumise pas Guy c'est un ami de longue date aibi place auto utaki eza musika mais na grâce à Nzambe peut-être place auto okende to komi pene donc elo mo ezate soit soumise yo lukata mo lo mo sala so pe moi soupe moboye na soir ngala rozoyer na convaincre eto ye wana to liata mo lo mobo yebi na côté nazani lo côté ya obala grande sœur nga ndeko pesa nga ndo pesa tamsu grande sœur nga pesa nga ndenga pundul peme mikolo yo na ebite so pende nini ata donc comme ko djembela kana sima yana nga donc so pe yana nga pa a confisquer na alinga no bimisate non ndako ibaka lezalaka Subazoba maman zana bana ndako. On supposait la mère azawana zali misu ya mibale likolo ya bana. Na profiter de l'occasion rola na yoki lokazo sukola kuna et bijou la reine en na me kotono mituna mibale. Léa, qu'est-ce que tu as constaté chez bijou la reine? Namonika mikolo azolia mingi par rapport ndenga za kolia liboso azola lala. Et puis, c'est comme si il est malade. Il y a qui ngabi asa tout lobby qui de ça avec examen. C'est comme ça. Ça la bongo. C'est comme si on a réponse au question. Tu supposes. Chérie, mais vous posez une question. C'est comme si à malade. Tendez dans mon là, on dirait santé les autres à bien té. Il faut se bando li a belé, mais ce comme icône on a zoli a mingité, a le la kaka mutu pasi, a fatigue. Mais zo bisanga lobby nda bisenga bina azoka nzoto lembi nebisi ça musa ndaka bia akokata azoka nzoto ya kolemba azoka mutu pasi. Ne ebite ce zelo nini hein. C'est triste hein. Oh. Mais je te dis c'est vraiment triste quand tu es en train de dire tout ça. Nengena lobati. Mais ce n'est pas parce qu'il a quitté. Pourtant, on l'a dit, petite sœur n'a été pour Nanine. Au salaire, il n'est pas pour Nanine. Bébé, est-ce que le problème est là? Vandissa bijou la reine. Sur la neige. Bébé, est-ce que le problème est là? Bijou la reine, mon nana, Azana Mokumba. Bijou la reine, Azana Zé. Pourquoi il y a toujours un problème? Je te crois que mis soit qui beau maman. Maman ba bikolo na bande ça ba kongo za so atali mona mosi boy. Atazana ba semaine mon corps. Accepte que moi non ba baby c'est déjà. Mais bijou la reine ngaza bon azala mukumba solisai. Vandisa solana est très bien. Ndimité. On limite. Non solana et mena ndimité kana zem. Ah donc ndimingate. Bébé. Même ce zaka makanisi na me kozana na zem ndé ya. Na ki no kanisele kazana zem. Qu'est-ce que je vais gagner? Au donavani ka boy par plaisir. N'avance pour nous que bijou la reine azana zemi. Chérie, le bino sona na solo na ite. Non, quand tu me dis qu'il y a indemnité, l'indemnité. Na moni la ki na ibité que bijou ndenga zana à cause d'un niveau kandi mazo zemi karabu. En tout cas, indemnité mais indemité. Au pesanga. Même si ça ga makanisi na ko ndo zo mona zo la la, okanisa zana zemi. Merci. N'attends pas demain. Yebisanga nani? Bijou. Na jino pena maman mukolo lo kwa yobo ebela nzoto bazi ba pesi yo. Hein? Na jino penza. Hein? Bijou yebisanga nanu.
siko tango yo ndimi ozo zemi ya garçon na giwana mutasa ke lokote ane lokote yo ndimi ka ozo zemi nika na bopete boy gi sala ke lokote azane lokote hein avant d'aller chez les parents bijou vraiment pour ni ko kisanga soni boy obiti o mara va zolo balanga likamo na on dimate ke yo be na ndengo za boy okoni mozo zemi ya gi bijou pour ni yo kisinga soni boy na ke kuna pa gigi azo reconnaître te que zemi za ye bon na bi mo la sala ka te yo zelaki ni ne pa na ye hein ezaka bolingo namona nde bozala na beau-frère Omar awa na via bino oyo wandoki wana misala mabe oyo kwa mfite biso na likamu nini na problème nini bijou za misala mabe yango pene tinyo ke nozazemi ya balabala nga Omar abala nga honoranga ok yo soko envia kabisa falu ko mobile pe abala yo apeso valeur siko komi lokwa zoba munene ne bela munene zo munene zo tala mona lokwa mama alibaki tuke pagi okende kuna awa pete mubana nga pa lingite awa ngana boko la zemi na yo zemi tuke nanyango awa te na ebisi yo yana ngai no ke wapi gel na lobi sentir ngati mais c'est que ce soit lingo sentir c'est que zemi za yete alors faut comme toper sur zemi wana c'est meza ya gino awa pe o mara lingite na ndako na ye oki pona sonyo yo kisinga ngana okotelo pa mbayi na bi jamais bi joko za na zemi te abina ka tuna ye bien njuka no oyebi kozana bazimi no vali no nango obeta ngata lisolo te bijou awate kanga biloko na okepa mobile na yo biso mibale no okokende po kolonda ko alingi ko sentir na kata ndako te loko yo ndimo yokisanga soni okoluka place mbala peso zemi okende bongisa da biloko na yo po o mars mkola ko tomboka awa oyebi ye très bien bijou soni yokisinga na yebi ku tete na loba noni N'attends pas demain, Mago. Donne-moi ta main. Yeah. bongo na zona munufumu akote oyibi atati na musuni yango te moza wela kaka nadia oza kudia musuni mususu okuleki na nzela ola bato bavandi ozoca oyibi atati na te ma bwaka kuna na funa ona ngai boni bwana na bwaka na kuna ko ya tika na bwaka na te sango mikitisa na koma kuna te njambi tikali mpana ngai na jolo bana tikali mpana ngai moto na bolo na ya tika na lote ikamoni pauvre yana ona kolia kasingai na zalo ko yote limpango wana na boina le kananja na koma wu ya mokolia ba wu na ma chana ndako na dia sute ni kama zo yesa mbano yango na soko leki na njelo cha ya maka moto opati nkomba wu te oyebi mundu sike utite okoya kodia na njelo koma be wu ya kasi limbisa ngai mnogo zaka na libaku ya kota kanga ile kola oui kota entre nani oyo bia mampembe akolo mpembe abe apato luje bonjour maman nako vanda oui mais cela be vanda ko vanda na mtejila yo tena vanda soko jango boni mama ngai mere maijane bolo maijane bolo tata na tito Picasso yewana bongo yankombo nini mama yako mona ngaleya mama bo excusez-nga peut-être boyebi ngate na kutika ka na lupango na bino donc so muto aye ayi koluka bino seke likambo ezali obe bongo ndako ya mbaka bapaya te mabe nazaki vraiment na besoin ya bapara ya gi bapara ya nani ya gi ngombe problème bon eza problème ezali para na ye para eza un problème te za papa na eza maman na ngana za na besoin ka responsable ya gi papa na ye awa en tout cas bozo mwana bebisa mwana na bino mobile azo charge na ye mwana bino mobile apesi ndeko na nga mwasi zeme et puis azo tambola azo wanga na zeme ya pesi tango azako ya kobimisa tongo midi poko ndoko yeba teke suka zeme kota na nzoto mwasi mama malembe nanu ti papa malembe tenga za fama bijou azaleki na nga afanda ke pa na nga
na boko la kina ndako siko mobali na nga sa mo ke bijou za zemi mobali na nga linko sentir bijou te yebise mo no gi aya ko zo mo si na ye soki ayite nga na yo tika bijou awa Maman. Pour n'avoir bijou n'a cause de charge n'a été. Non on a déjà tout na bouya, on sait que les mbangu mingi. T'es dans ce que les mbangu papa moi na bino on va plus conseil te point. Choix. Hein? Ojo mtamba nini? Soto za baboti nao. Esika bakendaki kotiana ka Jemi. Kotiana ka kutani. Mari. Soto za kite. Bayaka ipa baboti bongo. Maman, bakenda ka motamo, hein? Nalingi na tuna buyi, tout kene malembe yaya. Qui m'a senti? Qui? Papa, moi na yo gi ndé muta pesi bijou zemi. Bongo gi mona mobali bakotia yete. Siko moi avec maman, on moi ba ndé ko fandi bobo bijou te. Si boye bijou. Izali kamu ya grave. Le soin comme les kamazim bozo ça sembla poani. Tu sali sembla te, sali sembla. Tu wangani te, tu buyi pité. Tu sa ko yuka yo makambo lubi, tu ndimi to lubi ke. Rendre à César ce qui est à César. Le coup la mwana na biso atie ndikuna yo zemi. Est-ce que biso to biso bitumbao? To biso te mama. Bitumba te bosia te. Ndenga azwa te charge wana ya kucharge zemi. Akoja mukumba na ye. Biso to lubi mabeta. Yo kutani na gi. Na omwene wapi na obenga na telefone azokima. Yo jira. Biso to kosola na gi. Mpo gi palo bina biso likambo ya Jemi te. Kasi ma biju ngai na tomona ye na miso. Tu wanga ni te mama. To yanga mite. Oja mona. Ça va. Na yeki kana ipo nga yiki na libana nga soke baby na yebite songa na usuka. Ça va. Pesa na mboka kisasa tozoka nga na biju to na itika mso. Ukala kusola na mwana biso ya mama. Oso na papa to charge na ye. Ça va. Ebele nzoto biju munene ndanga batamona na katike ba pesa zemi. Ona ibele ya nzoto ya giwana yaya. Bakupale baza ba ibele ya nzoto. Batala ba ibele ba nzoto ngo bazana ngo ba pesa respect. Bakoza tiba balante fuma pesa na ka bazemi. Izola kapena ba occasion na ngoti. Ojo tamboka wa bato baba vaje ba yokate. Biso kozana makamba. Sali likam. Ah, ta mwana moso ya mesera boy. Tu vois? T'es kufinga ye mesera beta. Mwana no mutu azana problème. Ya te pulu na suki. Elumbu jera mpa aya ko tomba mongo mona Appelle-moi Guy. En tout cas, obetanga kaka pourquoi? Olamba loso ya. Maman zo so olamba maman zo. Comme ba mon cher, ami zo zo meka non. Skende za na ngai na ebisio mon cher. Choisati. Choisati na nini? Bijou. Navani na raisonner en tout cas pour qu'à planer quoi. Donc là il pas na occasion moyens ali on kinga ka muki. Guy. Na ebité ozo réfléchir to nini. Naza pe na mbongo te mais attention qui ezalaki. Pona mambo o etali zemi ngai na koki jamais kondimaka yo olongola bijou zemi. Mon cher, tous amis kolo na wazo eloko banda zemi na zaki no ba semaine. Et comme 1 mois, 2 mois, tiens comme na place comme les lobos. Mais pourquoi olingaka oza irresponsable? Pourquoi olingate okola na mwana na yo ndenge biscuit mbala kola na tambala? Boni boyko? Harmonie ezali na mwana. Ngasa na pas na yo. Oza master nga? Mais na master non te. Sous master master kolo ba ngolo balate. Guy, tu connais dans quelles conditions moi je vis? Des conditions précaires comme ça, on change moi il y a mon le roi bijou la reine, on et puis nana zemi na kati. Non beaucoup la moi na moi. Dernièrement na oleka na place des artistes et la victoire. Na monika mwana moko ya muke jeune fille. Na mwana ya bébé a osenga. Mais pourquoi petite wana andimaga abota? Mwana wana aza fazer mais andimi abota. Il dit bato bazo ba avion ba okende ko luka bana. Yo nzamba pesi yo mwana. Bana basili ntuso nanga basili. Na mwana bana basili. Yo na nzambe. So nzamba ba ga pesi ka mwana moko. Oyo lingo boma siko. Tu te crois où mon frère? $50. Ah non. Le médecin ba na ba mwana enongo liyanzi ya. Liyanzi. Ngana sika la kimera naza leste. Naza leste na ko mutu afumba ko makamke non. Tika makambo yo ya lokolo moko. Pona nino lika lokolo moko. J'ai moko style moko. Oliko vivre ka ndenge moko. Yo o pensa ba mambo minene te mon cher ami. Non. Fongwama tika ko kanga mafongwama. Biso to ko tika ba mokili ya wate. Ndima zemi bota mwana tu verras nzambe akofongola pe porte mo beta mwana botami longola besika ko longola wana longola tu traînes pourquoi chérie malembe maman bimate bébé OK no fa na place au secret comme ni miel bimaka pas ici chez moi chérie malembe Sony
Moi, c'est Zoba le Kolayo. Hein? Si on a la sani, d'accord, Yanga. Nous comptons pas ça décider, on a la sani. Hein? Si on a un yo, quand on a conseil de faire ça, on va retourner dans le thé, Yana Ken. On a la sani. Hein? Si comme moi, je me connais comme le kilo. Autant d'âge na yo, na qui ngambez non maman, au tien quoi. Il fallait se ngai pardon vos ça la acte. Pardon c'est mec. Na ça la ngoté. Au so c'est non c'est pardon les lots. C'est comme les lots mon cola zobate. Ma connais comme le kilo. Pourquoi? Tu as reconnu aujourd'hui ce que tu as fait l'acte, ce n'est pas bon. Chez moi na ko vivre dans mon taboité. Qui ndumba no ça na ngokula. Ndumba moi si. Mais bon yeba. Et bon yango ke na asma. C'est ka liboso. Tabo moi libo mo vimbe ba tout la tata mona te. Ce que devant le bakazu libo na ndako libala. Bijou kende kaka. On y a pas sur la comprendre. Ce qui est mon bal azundi mayote mais ba famille on bal ba yebi yo. Ba parents ba yebi ko kinda kuna. Hein? Kende kuno ba mama ba on papa na ba fa tsama na ba loba na e. Ngana osani. C'est moi qui pardonne na yebi kena sali ma bijou. Oyebi nenga stili kaka. Ko lukela ngo be bisara libala te. Bima. Na ko sa sebe ka so ba tete na niveau. Ah, ozokende on a lié qui te talinga te. Bima. Bima ko bijou, e obebisa nga libala bima nanu. Ah. Ah. Oyo kaka te, e bela nzoto bazi ba pesi yo. Olingo yoka conseil te zanini. Hein? Kena no fala kola libala yoka no esengo libala ondenge ezalaka. Bato azo futela ba mbongo, e pa ba médecin pour ba koma peme. Yo za la peme no ya kitoko, mais oyebi ko sa ile ngote. OK, ko bi pesa chez n'importe qui. Basi munene, bato bazo ke lukela ba béton, ba pesio, ya béton, mais ozo ba koma ko exploiter ngote. Pour que ne lobby na Sony boy. Pour que ça batte Sony. N'attends pas demain. Mago. Donne-moi ta main. Yeah. Je n'attends pas demain. Pour dire que je n'ai pas changé. Je suis toujours le même que vous connaissez. Je n'attends pas demain. Le bled ne m'a pas changé. Avec qui je n'ai pas profité. Je n'attends pas demain, j'ai pas donné ce qu'elle demandait. C'est pour cela, elle m'a quitté. Je n'attends pas demain, ma belle, c'est vrai que j'ai déconné. Malgré tout ça, tu as supporté. Boucan. Yoko Sanangate? Vana nunye. Mpona nini koyangama? Yo moko moto kendaki na yempe, bokei ko mataka ngomba na bino. Sika batu na yo oyangami yo mona moke. Maman, n'a pas raison mini non boy, la raison c'est belé. Quitte-moi, papa. Fais-moi. Mets-moi. Papa. Koulubate lokumokuté. Papa. Dis-moi la vérité, Guy. Qui m'a senté bichou? Qui m'a randonné? Okuché wapi? Tu n'as même pas service? Tu ne fais rien? Absolument rien. Dis-moi. Papa, maman. Est-ce que Binou Moukaï, c'est que Bijou Rosa Kambal Kangaï? Bijou, elle est très belle. Maman, combien de fois a-t-il Combien de fois a-t-il Nanzela? Maman, papa, aidez-moi. Je vais bien m'en sortir de cette histoire. Est-ce créer le mot à cause de l'engagement? Tu fais quoi? Aidez-moi, papa. Jamais. Aidez-moi. Oui. Bonjour. Oui, bonjour, madame la reine. Voilà. Viens-moi ici. Yaka. Maman Yaka. Moto na ye. Bala. Yo za kunanga impena za na bukuta. Yo jala. Ibama. Tika loketo na yo. Soko kembise za kama betika. Mama, tiens bon debout. Kota ye bongo te. Na lui chabu. Moto na ye. Guy. Tiens beaucoup. Tiens beaucoup ne rien tiens. Comment bosser maman on a ma casse papa. Tiens beaucoup. Simbaye. Voilà. Ma bijuta. Botem. Musa ka ndengwa. Ma bijuta asa ko sina ya. Butele makara bongo. Tanga itomba yongina. Amoni sambo yo. Sambo ya giyango wana. Bokubandaka kulala kana ye wana. Kokolisa ka mona mposi kana moni lokola azao bemo atokaka.
côté ye moi miso moi matoi bisika nyoso boko soka bolingi mpe na moi boke boko yango na ba na mona mutu moko libanda na sambo ete yoko la mukaka te ngonga ya jomi dije pamoki mpo jo samusa mama kaka ndeko bozana botelema kale mema debo oya lukaki yango yo nani position yo liboko no ya moi esimba sak bolingo yango mpe bokokani na chambre yango mobali mbinga jolo mosi libala ewutaki na nzambe o libala o nzambe lokabelo kwa deingo mama na madebo na mobali na mama libala mama ewutaki na nzambe atata o libala ya tobe njala chambre ngai bon ojo tianga ibongo to ngito zo makambo zipo ojo longo pan ngai ndana bikota bon ngai na ya kota bojo baba na kopakela ngai te landare soko na landi o bate ngai mango te boni oh no loko bana bakeinde etindi yo mpo yo okumba ngai po na ma njambe kopata nkombo na ngai makambo wana te mama ngana lotina ndoto mia ngai nakomi mobange baye nasalisaka bakomi kosekanga mosala oyo pasi ezangi nde melesi yokali kambo ezali obanango olia putu lia pondu biloko ndenge mona olambango natala babiloko balekisaka te mpe nde balambaka lelo na ye nini ofocha okalinga ngo te obebisana na pondu na kati ya pondu boy focha Thomson epesa secret na pondu kama espoir okalinga na okia ochaka kita tofando ko banda yebi ke ba makomelinga grave nini obeki bijou ye moko na parler aye moko na parler na ba plan na ye na pa aye komitika aye na parler ye moko aye komitika gloire à Dieu mais oui faut obokola mwana mwasi soza na zemi azana besoin za pemi na mbali na ye faut obokola mwana wana pour obokola mwana que papa ça d'accord maman ça d'accord finalement sikuba ngapi na ça d'accord ngapi tshanga lisa ba d'accord ngolongola ngandeni momi na yo tozaka na ye tozaka ngai yo na ye na mwasi na ngato tozaka biso 4 siko yebisa ngai tant que problème à ce que vous savez, vous avez dégagé. Na pena kota kana jena. Mais je n'ai pas de moyens. Ya, na bisa ki yo côté c'est le mbau. Bateka 4 pampers 500 francs. 4 pampers 500 francs. Est-ce que nous avons 500 francs? Oh, yo kasi ngani na bolinga na ko kangila. Toto ko benga dieso la London City te. Mobali ya Dalida. Alukela biso ta mo loko mo beto pesa yo. Non. Zala calme, tout ça na bato, tout ça master. Allez ma koloma kolenganga maître, allez ma koloma kolenganga. Oh ça en États-Unis. Tu peux expliquer quand? Est-ce que Bijou Pena Non. Bijou on kambale mususte. C'est comme makamboana mon cher. C'est comme makamboana. Kolinga ko masasa qui irresponsable était. Zemeza yo, on les rappelle, allez akopé c'est pas mutubusu. Makile gangaka. À chaque fois tout les Bijou quand oh je te lâcherai pas, juste je te lâcherai pas. Oui. C'est ça. Surtout biso bangala makila na biso ya bana ekenda tala botama mungala okelenya mobali osati mobali nde miso ga osati makila na biso bangala to bwa kamoti ya mpe yo na olongulo ki kwangwa wana kota ki mungala ota osuba azate mais pembena na mo whisky mo na sommet mukelo non mais la whisky te oh bobani tout ce peu là moi ça continue à parler papa ke bozanga mabe oh nino c'est à toi bailler whisky. Dis nouveau marié. Nouveau marié. Maman te. Maman no kokate. Nzala mu makasi mama. Pisa tambona lukata lipa na bola tamalo bote mama. Njambe bitu. Na pisa yamba ngusumba limpa. Omela mai na lapo. Bitu ozamona mokete ozamukuru. Na yipite tompe mbula nini oyo bolingana kana ngombe. Kasi na yipite ozaka na bato mususu. Yambote okoma na ye. Mwana mwasi soko ozana mobongo te, ozana musala te,
esengeli te mbongo bazenda bajo pisaka osa mobongo to osa likambo mususu tala na isitombola za maona mokete abana na ministre dienge kasi ajo saka ba fere na ye kolo batempo ministre za na Kenya kuna tazana mbongo te mayera moto mpo batu buke pe bazate mobala za na mbongo kasi mwasa la boro ezate amoni awa yo yaki dibala moto ya zate responsable na eza gingombe moto mususu te na yoko pata na nkombo ya Isabelle Mulolo te oya Bruxelles na boy di kamompo gia za kasoka moni pasi moke alo sere nanga Isabelle Mulolo alo Isabelle Mulolo na boy di kambo wana jira ye ajo mokumba na yampo aweza obe ilombe taka ye awa ya zo be na ndakote avandi kasikolia zana maboka anani alibini alobite na pisa yembongo ame ya mai na rabo papa so balimba ko lobi na laleka bon na direte donc mona zo baluka oye bagite mwana siko na baliki pona lubi oriakte na nzala makasi papa na esa mama apesa ngata nini mbongo na somba ta lipa na balola ta mai vanda stoma mama zo loba mombe bele na saini na aka mwana bino mama na sai papa na saini problème izate papa pitango zala ko ya ndenge boyukana kana ye ayibisaka yo teko kema wapi mutu asalaka ndiye moko aza chômeur ngapi chômeur mama na bino pi chômeur lelo soko biso tuza kodia wa mingi mbongo witaka na Kampala epai ya Pinto Lukaya ye mutu atindaka mwa ndambo ane sungaka biso nasilisa etali makambo na yo etali ye te ye asa abuya makambo ya gi asokola makulu abuya na ye sala effort luka ye mobali na yo na yebite soka ke wapi po balola mai ya lobo biso tozali loko olingo koma sikana Peter Lukaya bayebisa Peter Lukaya atindela ya mbongo atindela Kampala kikasi mponi napekisa ki yote jo avion kende ka yo jande avion okende mbongo ali pesa te ya avion ndoko kende Kampala te yango na lobaka na bino pisa balo ojo balo opisi balo te mo ojo na ezate mama na yo ndoza komona ye lelo soki tobotaki giwana on était ensemble on même pas ma santé senta ete na ye mwasi ya mongo aza matata na mata na nzete na kita na sa ya boa biloko te ti mokolo nasalaki makambo na ngai normalement apesi ngai oyo akanaki bino boza kopesa ata bapesi yo la mer ata basumbeli yo koka mobali yango zela nayebisa ye zela nano mobali wana de mosusu asalaki konzo ekonomi ya une semaine po akanaki yo okamati ali opesi ye ntango ronde kobima boye non ma pleure pas pesa ye 1000 francs wana sumbeli pesa ye 1000 francs aza kokende komama yo yo moko oza ingambi mobali ngambi obutana pesa ye 1000 francs wana oza nango pesa ye 1000 francs balola mai mwana kobima sikre na njitu mai na njitu lipa na njitu mai ya robo sikoyo mafuta upakula upakula ngola oyebi ngola somba lipa ya 200 sik oza kobuya soko joa ngo soso bini kumla oza kozwa mbongo balobaka merci papa oza kotala nga ndenge nanga okanisa ngai ki pesa ye pesa ye tika boni pesa ye tikati kangango kendo sumba mwali bumba ndambo zala na provision so oza kosala provision te namona yo lisusu libi oyo ya kodeklare nga naza mokilo naza mobali ça c'est ma maison Léa oyo nga nalobi moto akoki kolongola yango aza te. Moi je ne peux pas me permettre kobokola maman mokolo lokola Bijou la reine et puis ayelanga mokumba na age olia na mobali tonton tala moto akobala ngai yeyo ye azoyela ngai mokumba mponga na bokola mokumba et puis azoki nozwa mokumba ya un irresponsable nabi ndenge akei kuna ses pieds plus ici parce que ton ndeko koloba zaki zoba ono olinga Bijou la reine te parce que tango ye na mokumba olingi ye nazoloba noti
Omar aussi le bac bijou ça qui a été. Na lobi makolo na kuta ta makolo monte. Aller sans retour. Place où les gars qui ne go comme yangwana pour abane ko la nzala. Abane ko zelo ko liati. Kuna ko lia bien misuni ngombe a komitata mama yanganda kuna adolera misuni. A lokola ya ko lieza la kité na moni sous-soité. Bébé tout ça. Mukolo na ko kuta bijou la reine awa. Léa. Face on a non mon ngana ngote. Mi chérie. O ba réellement na zara na problème avec bijou. Kiti ça monter mako papa pour nous na kanda makasi. Comment ako déshonorer biso boy. Chérie, moi ici Sopani déjà, à tout bangi, à tout sendeni. Et vous changez sur l'eau mon côté hein. Le col ici est Sopani. Et Kaouka ma belle. Papa. Et tika ma belle. Et ça poto poto te. Pour ce sali poto poto, c'est un jour au zonga. Et Kaouka pose la sans trace. Azonga wate. Plus jamais dans la vie, plus jamais. Soza moi si aboling. Moi suis ma yele. O mobile lobi osani. Okotosa. Okotosa. Yango andi fosala. Parce que yo keso zo lokumu mama yefanga no. Tango zo bimana balabala. Bazo la kusumisa pita yani yowana. Si soni zo la tandi yote. Yeka yuki bilingini kuna. Alazu mukumba biso teto zo li change. Non. Nengena bimawa. Nkoloniza la bakeli zo beta. Alongi na ye alongi. Au diplôme yake zo la biso yangwana. Tozalaki to cha fufu na mutu fufu na to cha yangwana na soni yaloba na âge bijou la reine basenteye tala âge bijou la reine okoloba ke basente bijou la reine mais comme ko sente za pena âge maman bijou la reine za sona tawana te baloba ba terme na basenteye yifa ba dwalo bande babaliye lokola ba abaleli na ninga brutalité bwe abosana je pense que le bébé N'attends pas demain, Mago. Donne-moi ta main. Yeah. Je n'attends pas demain. Pour dire que je n'ai pas changé. Je suis toujours le même que vous connaissez. Je n'attends pas demain. Le bled ne m'a pas changé. Avec qui je ne pas profiter. Je n'attends pas demain, j'ai pas donné ce qu'elle demandait. C'est pour cela, elle m'a quitté. Je n'attends pas demain, ma belle, c'est vrai que j'ai déconné. Malgré tout ça, tu as supporté. Yeah. Boucan, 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 boucan. Boucan, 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 boucan. Boucan, boucan, yes. Boucan, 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 boucan. Yeah, boucan, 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 boucan. Obligé de m'en aller, même si j'ai de la peine. Autour de moi j'ai merdé. Entre-nous à la zik, est-ce que tu as compris que les pays qui n'ici brisent pas, c'est la famille. Quand je te regarde bien, Livre mon salut. Iponyo sanga bopenza depo bimaki papa obi bien ke na zemi non ça ba kapusite mena za posa na liagi ponyo zo saboter ngati na niveau ata soko lingi na onga ite melinga ta mwana za lipo iponyo sanga boyko bijou et puis na ya na osenga mama. Oui, que maman le va ba n'importe quoi. Banda, ça banda. Parce que na papa. On dit poni bonande kono mwasi. Tosha na mamba bolingwa pa ino nyukwa mausanga. Je ngapi nazo nyukwa mabe. Oza sabso kozanga. Na no sambela nzambi ka mwana biso aza bien libomo. Bijou na bibi na tongo awawa. Na kenena kutapo obisera nanga otono vonda côté moko kenda poto déjà ka Isabelle Mololo ana Bruxelles akina kin na ke luka ene fiske to kutena ya pesa quelque chose na komi kuna abimi leta na zela na zena bina tiki mwana batu kuna yemoko yana zongi na sobi biscuit mo na lendambu ya biscuit yango na lendambu na tiki lo ndambu kokolia biscuit na sana ngoni depuis le bina liete na liete na force na lien nini
Gipo nini boye gi. Bijou faut sinangate bijou nasa nini. Nasa nini. Moi sinangate. Luka solution. Luka solution. Nazo ya kasi nazo ngasukuna emsa ko jayi. Mais abimaki mama na osane abimaki na buna tikio umeli na tikio ka bongo na zongi na sans quoi na son biscuit bijou forcé ko chérie. On va payer comme 1000 francs. Na c'est fort, na que devant makala. C'est là la fin de makala. Na je mata ça que meloso. Tout l'ambi comme ça, soki air moro na atama de sur likolo au lit tout quand monter ma main. Oh non. Hein chérie, s'il te plaît mange. Chérie, je serai quelqu'un un jour. La vie c'est comme ça. Comment est-ce que les gens qui ont étudié souffrent pendant que au batang écoute ils sont en train d'émerger. Gibenga ma Nathalie Villa. Moi ça pitu Santiago. Solo la na. Pile téléphone. Keza pile na cabine. Solo na ma Nathalie Villa. Moi ça pitu Santiago. Benga ye expliquer ba problème. Benga ye na téléphone. To kene biso mbale ndeni. Même atana ba cabine ba osala ba belle. Mbongo yo benga na cabine mama na ngai. Giyo lobi o. Tout c'est le transport na biso. Makolo. Na kene makolo. Ba peso mbongo te. 100 francs. Abimi na banako zela e a 1 million na zongi. Tokende malembe chérie, sopi na soni na yo. Eso sokuza quelque chose na soni bato mo na yo. Ta chérie, tokende hein? Elia. Non, Farangandembe, ne me prenez moi. Ne me prenez au sang, depuis la binaliette, Zambe. Depuis la binaliette, la tongue, la commune, comme mal vie. Angazambe, la ne me prenez moi. N'attends pas demain. Mago. Donne-moi ta main. Bonjour. Bonjour. Yo mara ebisa yo ni. Aleki na tozaka biso mibale ya na ngai. Ya na souffrir ngaleki na. Kuna ezala sauf kipe. Papa na ndenge na mama na ndenge na gikutu koloba kuto ebikinda azalaka. Ya na sali 2 jours na olala kabo. Ya kokangela motema te o mwana mama na okoka. Siko na bia tant yo ke ko benga papa Alfred Ngamakala wa Manchester. Motongoni wa Manchester mwana matete. Lobi na ite ko za zemi kwani. Il faut que bise ko za na zemi. Yo ke lobaka ke o mara benga nyona ndako pourquoi boy maka mwazemi na yo. De longo bimsamba na mtu mabe. Te atenga kaka ndene biseki ke beau frère nda benga na. Mais faut que tanga tunyo pona nini? Obomba ipwani. Hein? Ce que vous avez dit, ata mwasa komba loso so eza na salonga bijou yo comme lukasa kombi loso hein yo mtu bande ko lia na nzala na yo yo mtu onesa programme ko lemba na kati ndako lelo to lia ngombe lobi to lia soso lelo to sala boy lelo comme ça na loso pamba olia hein bijou au moins place to komi au moins siko place to komi tant bazo peso conseil o yo lingi ko yo kate kakagi mais qui sont biloko peso biloko mbongo so biloko olia lelo zongi susu kakao koluka biloko olia biloko olia ezate nazanga na biloko olia ko pesa yote oyoki nazali kinokengela mutu matiwa yo zoze mokangela na mutu mo ebisanga te bijou tema zo aso Yani maman, t'es Léa. Léa. Tu commences à désobéir. C'est ça. Tu commences à désobéir. Donc c'est comme ça. Je me suis pas adressé à toi. Chérie. Maman. Moi, je donne des injonctions. Donc toi derrière moi, c'est ce que tu fais. Tu fais appel à ta petite sœur. Donc tu l'encourages la buzoba oya sala. Je pense que ma tuile no yoka bien. Aux en a besoin de liberté. Tu fais sans liberté. Hein?
awa balingaka yo te awa banda kosere yo awa banda kopesa yo kolia te alibima so nafungoli miso na mono liboso nga te nafungola miso na mono liboso nga te ndumba mwasi Léa soko kosala boye na émission ngano tokobebana okoregrete chéri nga na obunga mokuna kepuye namona kaka koti azolelela nzala na biso na kopesa biloko kolia te awa banda kolia po ya kolela nzala ona pesa ta sakombi aloso nga eza te na boy pe na kopesa ye provision onga na tie okoma kabola ngo pesa ka bango na pesi ete osi komonya ta na sachi na bino kopesa eloko te biloko ndao na na so bimisa déjà 500 peut-être ça passe mo futa na tomate ongo pesa nde na linga na pesa ete bebe na boki nzamba zomona na likolo na nga na pesa ete na boy ki pe na mutema moko na biso mbana sele provision nga na boy yaki so mutu aningi azana posa kozika tika akumoni siko ne moto ezikisaka abezo souffrir makasi tango zo yebisa ke moto ezikisaka mona ke moza bajete amona ke za plastique alobela lenza azana besoin simba moto tika yo ka moto so bebisi mona mke wana za nyoka swaka alingo yoka te tika so musapi na mnoka nyoka ayo ka sko ndenge nyoka swaka ali yoko to yazo sika moto oso plaquer mai alobi des jours aller ata un mois azepa moto achake mukumba yo so la nzala te yango na lobeli eti akoki olala kuna pa lobeli yo mtondo sa programme akolia ah lelo kumetsanga na kumbuka sa kumbi aloso eza te na boy kopesa ye Barcelona TV Vas-y Papa pape pa ma étudiant n'a pas professeur tout s'abonner pas musicien pas comédien politicien commerçant Tala bien s'abonner au Panama Kota bien Tala bien s'abonner au Panama Kota bien Tala bien s'abonner au Panama Kota bien Tala bien s'abonner au Panama Tracy Belchica Claudie Siko ingénieur on a besoin d'un bagage mais pas filmer une nouvelle série c'est la Barcelone TV les solutions information assurée et années Hawaii mon salaire propre toujours né ici Narabika Moussala Papa pape pa maman étudiant n'a pas professeur Erkam Changa papa de ba Vas-y Papa pape pa maman étudiant n'a pas professeur